Desele eloko Nzambe alukaki na kati na mokili bato babanda kosanjola ye. Pamba te ntango akutana na mwasi ya Mosamalia alukaki adresse ye. Mpo na nini ye alukaki adresse mwasi ya Mosamalia? Mais source po ayeba nde kodresse ezalaki kaka mai. Parce que asenge mai, ye ayebisi ye biso na bino toyokanaka te. Libota amen. Amen. Parce que ezalaki ba juif na ba Samarie epesaki mobulu entre ya nord na sud moye bayokana ezali te. Yayebisi ekabela nga mai, yayebisi mwana peso mai eza te. Ndaye koriente yebise mai Oyo euti kotoka na libumu na Jacob ekosila mpe ekokauka. Me mai eza kati na ngai, soki omeli yango okoyoka lisusu mposa mai te. Amen libota. Amen. Mwasi wana resistaki, alobi mai nini? Nde aye kooriente ye, ayebisi ye oza na mibali mitano na sixième oyo outi kozala na ye lelo na butu aza ya yo te. Libota amen. Amen. Mwana mwasi azwaki vertige atali wi. Nauti kozala na moto wana yo olobi ke aza ya ngai te. Nde aye kotalisa ye esengelaki moto ayeba nde koyeba losambo. Parce que mai na bomoi source oyo ezalaki peut-être pensée ya Jacob, pensée ya Abraham, nde Christ alobi ekokauka ekosila. Mais oyo aza na ngo eza mai na bomoi. Oyo mai na bomoi ezali vraie parole. Ntango yango eyaka, eyaka kolongola bato na mikakatano. Esengaka bato bazala libre. Ekotisa bato na liberté. Soki moto akomi na liberté, seke akomi libre ya kotambola partout. Amen libota. Amen. Yango mona mosu na nzoto boye adulte nde atambolaka. Adulte aza na etape ya kozwa carte. Adulte aza na etape ya kokende na pays nyonso akokende. Mais moto oyo abengi mineur mpo déplacement eza mwa pasi. Libota amen. Parce que mineur akotambola ndenge nini? Aza na carte te. Mais na nzela molimo Christ aye koyebisa ye batata na bino basambela na ngomba na Jerusalem. Ntango ekoya mpe esili koya wana basambeli na tata, bakosambela tata na molimo mpe na solo. Libota amen. Abi Nzambe aza molimo, esengeli tosambele na molimo mpe na solo. Me nini esengaki ete katikati na bato? Nini esengaki ete katikati na bato? Ya ayeba nde koriente ete batata na bino basambeli na ngomba na Jerusalem. Espoir ezalaki kaka Jerusalem. Espoir ezalaki kaka ngomba. Pourquoi Jerusalem? Parce que ya apointaki Jerusalem esika baprofete bandeki kobima. Pourquoi Jérusalem ya apointaki mais na kati mpe ka Jérusalem nde eza esika oyo bayebaki nde kodetruire baprofete mingi. Libota amen. Pourquoi ngomba? Parce que molimo na tata evandaki likolo na ngomba. Wapi bando okende otuma mbeki ezalaki kaka na ngomba. Mais Christ aye koyebisa mwana mwasi wana ekozala su na ngomba te. Ekozala su na Jérusalem te. Esika bato bakosangana na molimo mpe na solo. Me soki batata na biso basambela na ngomba, ngomba nini? Bato bayebaki ka verite mpo moto akende olala ka na eglise mpo azwa kimia. Bato bayebaki na realite moto ateki biloko ya kolia mpo azwa kimia. Me liloba eye balobi lia na yo kozala na rancune na bato te. Liloba eye elakisi ete lia na yo kozala na binemi na bato te. Fongola motema. Oui, bakoko bayebaki Nzambe to bakoko bazalaki na foi, mais na foi wana ememaki biso na mabe. Libota amen. Amen. Oyo na kati na foi ezalaki kaka moto esengeli aluka mbanza ya kombo po apumbwa, moto esengeli aluka poso yango bapo apumbwa. Mais mondele ayeli biso voiture, mondele ayeli biso telefone. Or bakoko bazalaki na mwa berere mingi, bazobloke motu na mosala develope te. Me mondele aye na mekanike motu ayekola, mondele aye na classe motu ayekola, mondele aye mpo motu abima sava, mondele aye na mosala motu amata grade. Amen libota. Soki otali conduite ya pensée eyaki mibale. Yango mpe lokola libota bazalaki na kotala kaka na ngomba. Yango na libota lokola batalaki kaka na kotala na Jerusalem, nde Christ aye koyebisa yango esengeli bazala nde bomoko par rapport Jerusalem. Esengeli bazala na kimia par rapport na ngomba. Meka mpe kosala effort. Losambo na ngomba eza kotinda moto. Losambo na ngomba eza kokanga bandoki. Losambo na ngomba eza butu moi kobelela makila. Mais oyo eyaki na Christ alobi makila te, ngomba te, ndoki te. Ndoki aza na capacité liboso ya motu te, mais ya nde aza na pouvoir parce que opportunité na Yahweh ezali kati na moto. Amen. Amen. Parce que bokonzi na ye apesaki yango moto, apesaki yango ndoki te. Mais bato na mokili bavandi kaka mpona kotala mabe, bato na mokili bavandi kaka mpona kobanga, bato na mokili bavandi kaka mpona croissance, batali kaka soki na développer te seke famille baza bandoki, soki nafutama te seke famille baza bandoki, soki nakie liboso te soki non. Na liloba kola kopesa yo na ntango esengeli ye apesa yo. Amen. Yaya soki apesi moto akokakola aza te. Yango babi Nzambe ava pesa moto apreparaka moto, ava pesa moto abundelaki nano bitumba, ava pesa moto alongolaka nano ba enemi na ye, atikali libre ntango akopesa yo kimia mpe koyeba nde kozala. Yango mwana eloba na Nzambe kozalaka presse te. Yango mwana eloba na Nzambe kowelelaka pe te, parce que eloko ya presse ememaka liwa. Amen. Amen. Oh, amen libota. Amen. Ezali lokola ya pouvoir. Na kati ya pouvoir soki bato mibale bawelela, esengaka moko akufa, moko atikala. Soki akufi, oyo atikali. Ata na ba-élection. Bato bakozala 15 na ba-élection. Toke na ba-élection, ba-sélectionner, okoya kotikala, batikala ba-candidat misato be mibale. Mais ntango batikali mibale, esengaka moko akata na moko ase retrouver. Siko na yo mwana Nzambe, ozalaki na moto aye kotala vino te, atiaki ba point po bando oyebisa Nzambe ke naza bloqué. Non. Libota, amen. Amen. Avant yo botama, ye abongisaki okotambola, okose retrouver, okozwa, okoseka, okolata, okomela. Ye abongisa parce que destin mutu Nzambe asala déjà programme. Biso nde tozalaka fale na koma boye, soki ingénieur okokomaka ingénieur, soki mécanicien okokomaka mécanicien, soki militaire okokomaka militaire, soki médecin okokomaka médecin, soki moto oyo oza ya abongisi kaka avocat to magistrat, mokolo tanto okoka okokokisama na nyonso mpe okopalpe oyo eza volonté ya Nzambe. Amen. Amen. Amen libota. Amen. Parce que mwasi na Mosamaria ezalaki volonté ya tata atambola kilikili, atambola yikiyiki. Mais mokolo akokuta na Christ, ayeba nde kozonga na nzela. Libota, amen. Amen. Yango na vie kobandaka na mabe, na malamu toki lusuku na mabe. Esenge na vie outi na mabe oke na malamu. Yango moni vie kobandaka na esengo toki lusuku na malheur. Oyo na vie okobanda na pasi, oke suka na bise, na bisengo. Libota, amen. Amen. Vie ekozala compliqué lelo, lobi vie mosusu ezali. Lelo ekozala na difficulté, lobi ya ayebi nde akotambwisa yo. Kotalaka pe te ke finga nazo mene, eza ya ngai te, eza ya mabe. Non, Nkolo abongisaki étape wana. Parce que bakomi bien, tant kolonda ezali, tant kobuka ezali, tant sarclage ezali, tant pasi ezali, tant kobela ezali, tant kufa ezali, mais na kati ya batanga wana nyonso, biso tozwa lokumu mpe nkembo, totika yango na maboko ya Nzambe. Amen. Amen. Soki totiki na maboko ya Nzambe, yebaka na temps oyo ozo souffrir, soki eza mikakatano ye na nzela mabe, ekokende ka mbala moko. Libota, amen. Amen. Yebaka na temps oza na étape ya mwa douleur, soki eza volonté ya tata, akolongola yango. Yango moni Job alobaki, moyen ayebisa ye alongola pasi eza te. Yango moni Job alobaki, moyen ayebisa ye atumba bayini na nga eza te. Alobaki, tata, natali pensée na nga naza na mabe te. Natali conduite na nga naza na ngambu te. Mais tika ete mokano na yo ekokisama. Amen, libota. Amen. Yo pe salaka effort okokisa mokano na Yahweh, parce que Maître Christ na kati na mokili ayaki akokisa mokano na tata. C'est que moto nyonso na destin na ye lukaka okokisa mokano na Yahweh ke okokisa mokano ya bato. Amen. Amen. O, amen, libota. Amen. Nde yango eza toli na tongo, tambusama na yango partout kozala, yebaka ete oyo ezopalpe eza volonté ya tata. Soki eza volonté na Yahweh te, Yahweh aza capable ya kolongola yango na tongo, akolongola yango na pokwa, akolongola yango na midi, otikala pe na kimia, oyeba koévoluer na makambo mosusu. Amen. Amen. O, amen, libota. Amen. Toli yango na tosimba, totie na misala po ete Yahweh azala na biso lelo. Samedi salongo tokokende na parquet. Tokokoma na parquet mpona kosala. Tolekaki déjà, tomonaki matiti ezali. Samedi tomonana na ntongo. Lobi ezali mokolo ya masanjoli, tomonana na kati ya masanjoli mpo na kosanjola Yawe. Mage yikiyiki na mboka, mage tourbillon na mboka, augmentation na mboka, tomonanaka, tozongisa ba cantique oyo molimo epemaki tobanda kobetaka yango na bamasanjoli. Ekozala malamu. Ezala mwa mpasi bandeko babetaka kara, bandeko bazongaka nsima, bandeko baza na pansa komonana te, kobelema te. Bon, wana ezali part na bango, mais yo comprendre, ososoli, landa, parce que motu na motu na liloba Nzambe akosala eselo capacité mpe na kobanga Nzambe na ndenge na ye. Amen, amen libota. Soki tosali bongo ekozala malamu mpe kimia ekozala te. Kimia ekoyeba nde kozala mpo ete kimia mpe eyeba nde komonisama kati na bato. Motuna, ndoto, difficulté, maladi, belema mpe na basali bakotya na losambo mpe kimia ekomonisama na mosuni na molimo. Amen, amen. Tozongisi matondo epai na Yawe. Mopesi na kimia apesa kimia na mosuni te na molimo. Tomoni zala Nzambe na libota po ete libota bazala bana na yo, bakimi mbangu mpo na kosanjola yo. Ozala na bango elongo partout batya matambe, partout batya miso, tambusango na boyengebene yawo mpo bakende koluka yawo. Ozala na bango, kende na bango, ozonga na bango. Bolingo na likolo yeba nde korene na nzoto kuna na molimo. Tosengi bongo na komisi na kati, elobi amen. Boboto na Tata eza na bato nyonso. Bomibatela. Bana classe babelemaka na église, bana classe bazali na tourbillon. Soki babandi lundi, bakomi samedi, dimanche mpo kokomisaka Nzambe, parce que 2 jours oyo bokomona bana kosanza-sanza, bafièvre ekozala. Ntango bazoleka na baétape, bafièvre, soki risque eza, bakoya na baproblème bamakila, bazala na problème baperfusion. Mikolo asunga bana bamonanaka po te kimia ezala. Amen.